Lelo mpe Fally osepelisa ata bandeko balingaka bafanatique na yo, osaleli bango ata acoustique moko. Tozomona bamusicien ebele, tomonaki ya Ferre Gola asalaki acoustique moko ya danger oyo ecartonné monde. Asali acoustique ya danger? Oboyi, omoni teke eza danger. Danger ezalaka mabe, danger, le mot danger. Ferre aleki Fally Ipupa mambo acoustique? Non, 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 aleki motu te. Eza nango eloko ya sika te, eza yango eloko ya kala. Donc même mpe musicien moko pako ata ya Matete kuna, fanda na Matete kuna, ata bapele pele azalaki bichanteur na nga, asala mpe orchestre na Matete, akosala mpe acoustique na ye, eza problème te, eza nango mpasi te. Est ce que novanda wana yo moko milobela mpenza ti olongwa Maison Mère, est ce que Werrason aregrettaka koperdre yo? Nayebi te, faut tuna ye. Ya kala natikela bato mosusu basalaka yango mpe. Anka bazwa mpe motu moko baremplaçaka le roi yo? Baremplaçaka motu te. Yango eza poste lokola comptabilité te. Na musique baremplaçaka motu te. Motu nde aye asala makambo na ye. On remplace jamais quelqu'un. Mwana moke soki asali mabe, bamona: "Ah, mwana moke." Balobaka akozala impoli, mais mokolo soki asali mabe, baloba: "Ah, akozala ndoki." Ozompa? Oseke bomi yo. Donc c'est ça. Donc Mais mwana mokolo na mokolo, mwana moke moto azalaka na tort toujours, batiaka mokolo. Na Afrique, mais na justice te. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Congo Température, Dorcas Bolokoko, moto bolingaka mingi, mwana bino, leki, yaya nyonso na bino. Vraiment merci na bato tout oyo baza branché na minute oyo en direct ya Congo Température. Et puis mbote na badiaspora tout, hein, mbote na bato tout oyo balingaka Dorcas Bolokoko, baabonné tout ya Congo Température, bao mpenza batikelaka nga occasion ya kokota na bandako na bango. Sans bino Dorcas aza te, sans bino moyen na travailler eza te. Yo moto okanisaka nga la fin du mois, mwa code eyaka, mwa nini eyaka. Vraiment merci na yo mpenza. Merci aussi à Champion Wadol depuis La Rochelle, donc papa bato Anela, la princesse de La Rochelle. Donc merci à vous, merci à papa Bovik Massoa, merci à maman Rosette la fleur d'Ambour, merci à Ya Papi Nekina, porte-monnaie de Dieu, merci à maman Florence Nekina Mawete, merci aussi à Lazare grand juif depuis Lausanne. Et voilà, kaka nini ayesaki bino, mosala ebandi awa, tozotravaille, tozosala mosala ndenge esengeli. Mokolo ya lelo nasepelaki mingi koyembela bino ebolotin oyo azalaki wapi. Boyebaki na Wenge Musique ya Maison Mère, alongwa mpe déjà mwa kala, baannée déjà, si je me trompe pas, esi eleki. Lelo nazweli bino ye, tozosola na ye masolo ya mouvement na ye, parce que toyokaki aza na studio, mais toyebi te, parce que toconfirme nanu te mpo na visite na studio te. Nazweli bino oyo lelo na mokolo ya lelo oyo wapi tozobeta masolo. Je crois que musée caméraman fungolela biso plateau, bandeko bamonelanga ye bona biso. Bonjour. Bonjour, bonjour au Bolokoko, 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 Bolokoko ya bawadol champion, eh, eh. Bolokoko ya bapepe mbali, ndide boyoko mimila ifeta Bolokoko. En tout cas merci beaucoup ye bo akosepela. Première fois na yo oleka na Congo Température, vraiment nani esengo mingi oyambo na mokolo ya lelo, mpo otikeli nga mpe occasion na opportunité opesi nga na mokolo ya lelo. Boni d'abord baconfinement? Oui, biso, est ce que na Kinshasa toza confiné? Non, toza na état d'urgence, oui. Ah. Toza na état d'urgence. Seule commune eza confinée, c'est la commune de Gombe. Mais état d'urgence, donc il dit qu'il y a des frontières, la ville eza fermée et la frontière mpe eza fermée. Bon, eza plus état d'urgence parce que les gens circulent. Et là tu t'es déplacé, tu tozosala yango ba ba na conférence. Normalement soki toaki confiné, fallait tosala émission par conférence, soit soit nde esalema na ba Instagram, ba Facebook direct to YouTube direct. Et là tosala En différé. Voilà, lelo toyembi yo na mokolo ya lelo, toza besoin tobeta masolo tout depuis ozalaka na Wenge ti olongwe. Ah, ah, tambola. Te, toza tambola te, toza tambola mpe soka juste bapoint oyo eza makasi wana, yango tolingama tobeta mwa mingi. Tokóma ti toyoki makambo ya studio. Est ce que nzembo, mpo tomonako mpo dernièrement na sera ba décembre obwakela biso mwa générique moko, mais générique yango Biso mwa te, obwakelaki biso générique. Bon, obwakelaki biso. Gérant Patrick. Ah, mais générique yango ndeti ndeti kaka esimba nango te. Vraiment tolobaka mpe vérité, parce que tozalaka wana mpona koinforme bato mambo eza ya solo. Départ no na Wenge, osalaki départ na yo, bato bazelaka mpo toyebi oza grand chanteur, oyembaka tellement bien, bato basepelaka na mongongo no ebele. Mais départ no na Wenge Musique ya Maison Mère, bato bazelaka te après une année tokomona eloko moko ya malonga ebola ta kosalela bato, mais jusque là eloko moko te tomoni. Nayebi te, baformulation ya baquestion nde boformulaka yango moto esalaka mwa badécadence ya baréponse. En fait, naza na studio, nazo continue kotravaille. Eza lokola neti na première, comment nde babaka, na première période osali interro, ta mosusu ozwi maximum te, ocontinue kotravailler. Eta mosusu na fin de l'année obimi premier de la classe, c'est toujours ça. Donc naza na studio, na continue kotravailler. Vraiment, disque ekomi presque à la fin. Quand je dis presque à la fin, eza presque à la fin. Donc eza pena pene aussi là. Bato bakovivre, qui vivra verra. Laissons le temps au temps. Autre temps, autre mœurs. Boyoka dépannage na intégralité na. Oui, tosali mwa baessai, tosali oyo, tosali oyo totiaki na marché. Oui, bato basepeli peut-être. Ta mosusu lokola kaka babaka soki na Kisasa bato ebeti makasi te, mais ta mosusu oke na Angola, oke na bapays ebele, ozoyoka bapele, ozoyoka ba, tu vois. Donc makambo ezalaka nde mosusu yo okalkulaki, ta mosusu ebanda na Kine, ta mosusu ebandi na mboka moko boye. Tosala wana, tokoregretter te, parce que place wana mpe ekei, ezosalaki ascenseur ezala, esalaki ta mosusu mpe esala pesa bino tourne, tu vois. Na Kinshasa eza tourne te, rien que ta mosusu nde bobaka mwa wana kaka nda mwa olobi mwa wana nde bongo bokomisa biloko ya baartiste mokie. Donc moto mena concevoir œuvre ne, mais yo okomisa yango mwa so balangage tozolinga su te moi. Donc c'est eza neti ozominimiser œuvre ya moto. Ok, pensé wana azwi yango temps, énergie adépenser yango, yo okokosepela nango te. C'est vrai que ta mosusu eza une chanson populaire te, mais eza na esimbi mpa ya bato balingaka la bonne musique, po bato mosusu basotaka na balabala te musique. Ta mosusu nzembo mosusu okosala eza na classe moko ya société accepte yango, nzembo mosusu eza classe moko ya société accepte yango. Okomparaka classe oyo bato moto akobeta mpe kidiaba na balabala ezalaka mpe. Alors nakoloba te ke non, mais bokomisaka te ke moi moi wana, langage wana ya moi eza Mais par rapport peut-être, parce que Non, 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 non. Nzembo ebetaka mpenza makasi et puis banzembo mikolo tokomo. Bon, tolongoli mwa wana, je retire mwa wana nalobaki, mais par rapport nde toyebi ke vitesse yango mpe ya bachaîne ya YouTube, toyebi ke musicien tel azalaka na chaîne ya YouTube, soki obwaki osentir ke nzembo eza etalama. Même biso na Kinya tomonaka na baterrasse, mpo nzembo ne ebimi kala, même baconfinement nzembo nyonso ebimaki, mais même na baterrasse eyokani mpenza te, na boîte de nuit, tututu. Par rapport mpe ya télévision, c'est comme si koza manque ya promotion ezangaki. Non, mais tozela oyo ezoya. Lokola olingo bakizenga na présent, tozela futur. Te, na kizo te, tozoloba. Non, mais eza maloba na yo, je ne fais qu'accepter, bien que bomona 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 baœuvre baartiste moi. Te, tomona yango mwa te. Yo oza grand chanteur, est ce que novanda wana yo moko milobela mpenza ti olongwa Maison Mère, est ce que Werrason na regrettaka koperdre yo? Nayebi te, faut tuna ye, nayebi te. Te, parce que ozalaki moto ovanda kuna, owumelaki mpe. Mais nayebi te, ye moto fa ayeba te. Nga na ndosala nde epa na ye. Moto ayebaka perte to valeur ya moto, moto oyo ando soki baperdre moto ando osala epa na ye te. Je ne pense que mokolo ta mosusu otuna ye soki akozala sincère. Oyo to akoloba ekozala soit sincère, ekozala mpe soit eza faux, mais yebi kaka ye. Le plus important que on vit, on est là, tosala makambo tu bato basala. Par rapport à bamusicien oyo bolongwa bino nyonso na Maison Mère, nde bokenda bosala bacarrière na bino, so otali avant yo olongwa na baoyo balongwa na nsima na yo, banango bazo évolue bien? Non, nayebi te. Bino bato boyebaka bango te, bino bato bosalaka sondage ya bavie na biso te. Nga nayeba nde. Te, oza musicien mo mpo vanda otalaka Héritier Watanabe, otalaka Deplick Pomba, otalaka mpe Ferre Gola, otalaka Robino Mundibu, parce que oza mokolo Robino Mundibu na kati ya Maison Mère. Non, ma, dans son ensemble, moto to azo évolue bien. Namona moto moko te aza mande ya moto moko. Namona moto moko te azobokola moto moko. Tout le monde vit par rapport ya oyo Nzambe apesi ye, par rapport oyo agagné. Comprendre, tout le monde vit bien, moto to aza bien, moto to aza na bonne mine. Namoni te moto oyo oke kosala ne miso okuti ekeno elongi etefuki, akomi soki ndeni. Non, bato to okuti bango baza bien. J'espère que otambusaka caméra nango. Peut-être biso tu tozo, oyo aza millionnaire aza, oyo aza moto ya bamille aza, moto ya banini aza, moto tout. Mais l'essentiel, que tout le monde vit bien, vivre bien. Donc aza bien, azo vivre comme moto et responsable nyonso tu barespectaka, vivaka, voilà. Voilà, évolué te na olinga mingi osalela bafanatique na yo tout oyo balingaka yo mwa rappel mwa ya chant na yo ya Wenge to oyo obimisa sika mpo oyembaka bien, bakumisaka grand chanteur. Banzembo yango ezalaki ebele. Okoma obosanaka siko. Banzembo oyo sika nobosango ndeni? Ya kala nde obosani. Ya kala natikela bato mosusu basalaka yango mpe. Encore bazwa mpe motu moko baremplaçaka le roi yo. Baremplaçaka motu te. Yango eza poste lokola comptabilité te. Na musique baremplaçaka motu te. Motu nde aye asala makambo na ye. On remplace jamais quelqu'un. Mais bazwa mwa idole no moko batya wana na Wenge. Kozwa idole eza mabe te, oui. C'est parce que soki osali mosala bien, ozwa baidole. Soki osali yango mpe ya mabe, ozwa no idole te. Yana bato mosusu osala mpe carrière 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans mpe akomi te, azwi mpe idole te. Mais biso toza na baidole presque na baorchestre tout, na banouvelle génération. So otamboli na baorchestre, na baoyo baorchestre bamaster nde tosalisali, onomona ke ebwalo te moke aza kose représenter na baorchestre wana tout. Donc coup de chapeau na bajeune wana tout. Bamosusu mpe bakozala bamaster. Donc coup de chapeau, courage. Biso tu toluka kaka. Donc maître azali. Donc enseignement ezocontinue toujours, cours ezocontinue toujours. Voilà. Donc bolingo na yo Didier ekomisi nga spectre. Yo nde lumière azosetendre duma yokobomanga, yokobomisa nonga ye. Didier, se nini na évoquer mpo yozala wanga ye? Didier seseseko na bolingo na nga kukungwendo nduma wazabanga. Napesaki bolingo na nga nyonso epa na yo duma, likolo ya gourmandise na yo famine ekoti na love lokolo tesele. Napesaka pomoile na bavol likolo ya pilote crache bareye ngode ekuzwela e. Voilà, en tout cas, bato oza na ndako kosepela champion wadol, je crois que osepeli grand chanteur wana nzembo ezoya. Nzembo ya masa nanga Didier Duma Bogard de Côte Azir. Voilà, donc baoyoka mpena. En tout cas, oyemba bien mpenza, sepelisa bafanatique na yo, parce que bato ebele baozwela yo obimisa eloko. En tout cas, mais vraiment. En tout cas, oza déterminé. En tout cas, nazala toujours déterminé. Tout le monde, bo baéquipe ekendaka te, ekendaka CHAN, eke Coupe d'Afrique, bazalaka déterminé te. Détermination ezalaka, mais pesa temps. Soki opesi, epesameli yo ntango mosusu okanisaki 100 te, mais bimi ata 60, komisa Nzambe. Donc ozo évolue bongo jusqu'à ce atteindre niveau mosusu, akomata niveau, après akiti bo bakende likolo. Avion ebandaka mbamo te likolo, ekendaka molo molo, ezokende. Oyo eza ntango mosusu ezaki neti ozalaki na Maison Mère, oyo eza makambo mosusu. Donc eza décollage mosusu. Mais vraiment te, koyembaka tellement bien lelo mpe fali osepelisa ata bandeko balingaka bafanatique na yo, osaleli bango ata acoustique moko. Tozomona bamusicien ebele, tomonaki ya Ferre Gola asalaki acoustique moko ya danger oyo ecartonné monde. Asali acoustique ya danger? Oboyi, omoni teke eza danger. Danger ezalaka mabe. Danger, le mot danger, le mot danger eza mabe. Te, acoustique moko ya makasi mpenza, yo momoni yango te. Kotiaka bamo. Te, mais eza danger parce que nzembo ebeti partout, c'est monde entier, bato bafélicité Ferre Gola. Ezakende bien. Moto asali eloko ya bien, ozobenga yango danger. Moto danger komobangisa bato, bato bakosepela nango te. Asali eloko moko à merveille. Yo moko omoni yango? Bon, nazwi temps ya kokota na mozindo te, mais natalaki, natalaka fanatique ne moko toka bami Lili Mbui, namona na soki apublié tout ça. Voilà, natalaki baextrait atiaki où ça va. Déjà au départ ayembaka bien. Au départ, c'est un, bon, un grand travailleur, un grand chanteur, un grand bosseur. Donc là, je na rien, rien que nayebi ke ye fa asalika eloko ezala déjà ya bien. C'est donc ezala déjà ya bien. Mais na cadre acoustique, oui, basurprise eza, mais elangi korévéler yango en grand jour te. Ntango na kobeta yango. Ebetamaka place toza. Ntango nakobeta yango, jour nakobeta yango, naboyiki ezala te, nakobengisa bino. Bino nde bajournaliste, lokola mpe bino bato asongisongi bakóma mingi, bato ya internet, bato mpo bokóma mpe o ngai nazalaka na ngai. Bino bomonaka biso important te. Mopa oku mokonzi areconnaître ya bajournaliste ya internet baza important. Non, bika baza important te. Oh, babino bamusicien, bamusicien mosusu bokoma toya mpenza, bomona mpenza bote te te, bino te, bino te. Mais omonake bozo reconnaître biso te, c'est comme si tosala mosala bien te. Yokani, tosala na 13 heures. C'est parce que bato mosusu bakoma koboya bino mpo bokoselaka bato makambo. Na sens nini? Moto wana afingaki ne motu te. Bato mosusu bayebi te ke okomi bongo. Ta mosusu mpo bato baza excité ya kotala to ya kokota. Tu vois, quelque part mpe odécevaka bato. Ntango moto azozela makambo kofinga yango, akomi na kati ya monini yango te. Quelque part edécevoir, quelque part bato mosusu basiliki, quelque part mpe bato mosusu base désabonné na chaîne na yo mpo bokosa bango. Lobaki ebwalo te, asilikile motu tele. Eza mpe ya solo. Ntango moto akota, batitre ya motu ezalaka ya solo. Oba bokokuta ebwalo te alelaki na émission, moto aleli te. Mais ntango otala yango plan, moto mai ya miso yango etangi eza te. Oka boye, omoni ngai natala vieux Rambo, kuna olobi vieux Rambo mpo grand prêtre ya kosamba te. Aloba mabe kaka ya bino bato ba internet, c'est-à-dire que bokoselaka kaka bato makambo. Pourquoi mokolo mosusu bokolamuka te, bondoloba mpe vérité ke Kofi alobelaki nkombo motu tel, ebwalo tel alobelaki nkombo motu tel, Werason alobelaki nkombo motu tel, alobeli yango mpe na ndenge ya bien, babike e ndenge Kofi afingi Wera. Est ce que na niveau ya Kofi akofinga Wera, to na niveau ya Wera akofinga Kofi? Akocritiquer, mais akofinga te, parce que ça ne fait pas niveau na âge na bango. Et puis baza exemple, bamodèle. Bolobaka mwa vérité yango. Mona bato mosusu monaka, ah, bamosusu bakoma kodésister na bango. Et puis ya moto mosusu aye kosala no émission na internet, yo moko ozwa su mpasi ya kosalela yango, ya kopublier yango lisusu. Yo moko ozwi su mosala makasi. Olie peut-être bozwa ata mwa 50 50, mais deyo nde nde susu neti 80%. Après lobi lobi mpe akomoboya sompana. Alors donc faut tozala honnête. Eza biso, ngai nakobisala mpe émission nga moko na internet. Oyebi yango, na na bacaméra lelo na palais, nakotia yango boye nde navandi boye, nalobi biloba alobaka ngai mpe internet nde bolobaka base. Nakoloba mpe kaka nalobi lelo, nakocritiquer mpe ata journaliste ya internet ndenge oza na bolokoko ebe na chrétien na ngai. Eza problème te. Batala yango na chaîne na ngai, eza problème te. Ozopana, batala yango na bapage na ngai, batala yango na bainstagram na ngai, ya problème te. C'est-à-dire que soki tosalaka na bino, ezalaka mpe mpo bino mpe bovivre, mpo biso mpe tovivre. Vraiment. Ocomprendre? Voilà, donc eza nango dona dona. Mais question na ngai orépondre te. Tozela un jour mpe acoustique. Ok, ma question yango, on dirait bika wana oza makasi na acoustique yango te. Yo oyembaka yango kaka, mais te, acoustique mpe ezala mwa mpasi te. Ntango oyembaka yo moto neti File Padre ndenge ayembaka. En tout cas, muse terre affaire egola koyemba yo moko, moto azo accompagne yo te, ezalaka mpe difficile. Ye mpe moko te, baguitare. Te, na ndenge ke bato bainterpréter, toyebaka oyembi, oza na bato babengaka, bobengaka bango bana ya musique, basalani, basala kere. Eza problème te. Baza te sikoyo. Bongo sikoyo neti ayembi ya moto azongiseli ngai. Na biso mpe ko bafanatique no basepela. Non, mais nayebi soki yo olobandeli nde question mpona répondaki. Nayebi soki surprise ezali à un moment donné, kala te, kaka place toza, place oyo toza na torépétaka wati na Flat Hotel Marguerite, bando obongisa salle, okovisite yango ndenge bambele yango mpo tosala bapiano. Ngai tosala déjà bapiano acoustique déjà banda même ata naki bamona azalaki na Afrique d'ici, nasalaki salaki yango déjà. Mais ntango na kosala yango, elo ezala te ke nalingi nasala yango mpona prouver motu mpo un tel asalaki yango. Non, eza makambo oyo existaka, ezalaka nango, ezalaka nango. Mpe bato mpe babeti yango, moto ya liboso te ezaka Ferre te, mpe eza ya liboso abeti te, babetaka na yango mbala ebele. Comprendre, eza nango eloko ya sika te, eza yango eloko ya kala. Donc même mpe musicien moko pako ata ya Matete kuna, fanda na Matete kuna, ata bapele pele azalaki bichanteur na nga, asala mpe orchestre na Matete, akosala mpe acoustique na ye, eza problème te. Eza nango mpasi te, mpo ezaka ndenge moto ayemba. So oyebi ndenge oyemba nde te, nde bandoluka boye. Mais eza mpe mabe te. So ozwi mpe bato baaccompagne yo, eza yango mpe problème te, parce que okokosala jamais ozala maître ya tout yo moko te. Omona kaka ke bato babeta guitare bakozala, bato bakoko répondre mpe bazali, mais so ekomi yo moko okomi répondre na bachœur na banini, se ekomi mpe na ndambo ya montage na kati, ozopana. Donc soit osali yango na studio mais eza acoustique, soit osali yango concert mais eza acoustique. Acoustique eza te ke faut kaka osala yango live boye na bato, bato bavandi boye neti concert, pardon, neti concert. Okoki osala yango mpe na studio, eza kaka acoustique. Yo kaka so otali, ah, nalingi nano ozongisa na bachœur nga mo na studio, eza na capacité ya oyembi, okoki ozongisi bachœur, babimisi, eza nango très facile que par rapport à live, oyembi, orépondre, oyembi, orépondre. Voilà. Donc félicitation na ye. Wana eza yango eloko ya kokama te. So bokoma okama makambo ya bongo, seke toseke valeur ya baFerre yango toyeba yango so te. So bozokoma kama makambo bongo, mpo oyo wana kuna amona eza rien à voir na makambo mosusu nayebi asala plus que ça. Opande wana eza yango ngana ekosa leka, alakisaka ke non, bon, bato na baconfinement, tolamusaka mwa bato na mwa Ferre réveil aleki moko. Fally Ipupa mambo acoustique? Non, aleki motu te. Aleki, asalaka mosala ne bien, aleki na ye te. Oh, bongo soki bongo po Ferre asala acoustique nde elakisi nde aleki fe Fally, to mpo Fally soki apesali mpe acoustique elakisi aleki Ferre? Non, peut-être kotia bapolémique oyo ezocadre te. Ferre Gola aza grand chanteur ya Congo, Fally Ipupa aza grand chanteur ya Congo, ya, pardon, ya Congo. Chacun de baza na batimbre na bango na ba bastyle na bango. Mais là, au départ baza bato ya rumba, ce sont des rumba, bato ya rumba. Donc biso tu toa bato ya rumba, bien que baparticularité, badifférence mosusu ya musique de recherche tosalaka bana siko place bo badifférence eyaka siko omota pena na rumba mpe siko tobetani, tokomi siko makambo ya ndenge ndenge. Ah te, moto akenda mosika, biso totikalaka awa. Est ce que ye ozo reconnaître mpe ke Fally Ipupa aza moto azosala fierté na biso dans numéro 1 ya bamusicien, azosala fierté na biso na monde entier, fierté ya bacongolais? Non, dire que numéro 1 aza musicien congolais azosala fierté ya musique mpe ya Congo, numéro 1 eza bino bato boplébiscite, boplébisaka. Publicité, tosala publicité. Plébiscité. Publicité. Bino bato bosala yango nde bokoki koyeba soki aza numéro 1 to numéro 2 to numéro 3, parce que toza na baWerra, toza na baParis, baKoffi, toza na baJB, toza na Totie na moment oyo. Moment oyo c'est Koffi akufi. Est ce que Wera akufi, JB akufi, nani akufi, Gilete akufi, ebo akufi? Non, eza bino bachroniqueur, bato bopesa baprix nde biso bino bolakisaka biso ke numéro 1 yeyo, c'est normal, mais aza moto ya koignore te. Mais ozo reconnaître que sa fierté ya Congo. Asala yango déjà banda kala, il continue à le faire. Vraiment, je le félicite, hein. C'est un chanteur azo tirer quand même mwa bamakambo ebele, azomemela mpe biso mwa makambo ebele mpe na pays, quoi. Est ce que osouhaita mpe qu'un jour yo na ye bosala mpe mwa featuring moko boye? Ngai asouhaita nasala featuring, omona bachanteur tu nayemba na bango te ntango nazalaki na Wenge. Donc Ferre aza parmi, parce que oyemba na ye te. Oui, okutana ne déjà ba plusieurs fois, hein. C'est un garçon bien, c'est très sympa. Il m'a invité, nakenda, mais nayebani ne mpena personnellement kaka na musique, mais kokutana une fois na Atmo, deux, une fois na Atmo, et puis nde tokutanaki chez ye, mais tosolola très bien, toalaka déjà, tobetaka na baquartier latin to na bamaison mère. C'est un garçon sympa. Nayebi na ngai mamone mosusu te, je me limite là oyo nga namona, c'est juste ça. Donc soki temps epermettre, jour epermettre, tokosala featuring ya problème te, ezalaka ye te. Soki Ferre Gola na sollicitaka ye, azalaki na temps te, alors nasali na Fabregas, c'est les gens parlent, donc ça parvient. Donc eza peut-être soki Azalaka na temps te to aboyaka? Non, azalaki na temps te, azo préparer disque na ye ya soki ya diasika. Alors donc nako en vouloir ye te, comprendre, nako en vouloir te. Soki mokolo temps ekopermettre, tokosala kaka. So peut permettre te, nous tous, on est là toujours pour la fierté à musique congolaise et puis fierté et Afrique. Voilà, merci beaucoup à Richie Kapinda, R9 depuis Paris. Wana, merci à vous Richie Kapinda. Et puis joyeux anniversaire à Isaac Kabouania depuis Paris, hein, 18 ans, donc ça s'est fait aujourd'hui. Torolia, Toromela, champagne bientôt là, le 24. On met la na vidéo. Ah, attends, vidéo, problème. Bon, Roya, po tata bango asolaka tellement bien, suka mikolo oyo wester plein à craquer, donc tokoka te. Vraiment merci na bato tu bozwi boza kolanda biso na minute oyo. Ye ebwaka mingi, tozobimisa disque na oyo moko nde olobi. Tozela disque wana, okoya nango CD ya liboso ndenge ebimaka, okoya nango na maison mère epa papa na Werrason, peut-être abénir yango. CD ya liboso ezali nde? Nde ozobimisa disque, obi te olie nzembo na ngai kendo na marché, naleka nango nde pa papa na nga abénir nano yango. Eleka na marché nde ese disque ebanda na kobima na marché te, banda obima na epa na ngai. Disque ebandaka na na marché te, après ebimi na ekomi na kaka ebanda obima epa na moko te. Yango nalobi disque. Disque To se comprendre bien, erebima epa na yo, mais avant pesa nga te mona kobimisa yango. Producteur. Eza na distributeur, moto aza na moto awa kobimisa yango, comprendre? Alingi na ye te makambo toloba, alobaka eza na moto akobimisa yango, mais tobanda nano na ligne, après tosali physique, ok? Et ça n'empêche que nakende otikela CD. Papa ayoka ata mwana mpe ndenge azo évolue. Ata nakei kotika CD te, déjà ayoka kaka, ayoka kaka. Eza nango te ke ingeki eloba te ke elingi koloba te ke mwana oyo ayaki kotikela papa lipa nde ye nde atikeli papa, ayaki kotikela mokolo moko papa lipa, elakisi ke ye nde mutu aleki kolinga papa wana. Non, peut-être mwana mosusu mokolo oyo kotika lipa, ye azalaka na lipa ya kotika o te, kotikela o te, ocomprendre? Donc c'est-à-dire que bato bazwa yango te ke o boye te, anika vie na biso, azalaka vie na biso mabe na malamu, azalaka vie na biso. Ye mpe aza na mabe na ye, biso mpe toza na mabe na biso. Tokobaka teka ye ka moto ya mabe te, biso mpe mabe eza nango. Mais omoni mabe ya mokolo ka moto elekaka mpasi. Mwana moke so asali mabe, bamona ah, mwana moke balobaka akozala impoli, mais mokolo soki asali mabe, ah, akozala ndoki. Ozomprendre? Oseke bomi yo. Donc c'est ça. Donc mais mwana mokolo na mokolo, mwana moke moto azalaka na tort toujours, batia mokolo. Na Afrique, mais na justice te, boyene mpa na parquet te, wana équipe so te. Mais na ndenge ya culture africaine, mabe ya mokolo balobaka yango na miso ya bato te, mais ya mwana, ya leki to mwana okolesi, baloba yango na miso ya bato, ya problème te. Et puis mwana moke ya ndoki, baloba yango na miso ya bato, emona ekende normal ke mokolo ya ndoki, bato alia combien. Voilà question na baki fona tout nango musicien na koyamba, n'importe quel musicien en tout cas, fona tout nango yebo à répondre biso bandeko, mpona yebika boza ebele mpona kozela mpo orépondre biso, orépondre na bandeko baolanda, bafanatique na yo. Nabaki fona tout nango musicien moko, est ce que si arrivé là yo un jour? Obilango moto mosuku. Oh, okima po ani? Bota mosu ya baquestion eluki eswanisaka bato. En tout cas yoki no question nako bobanga déjà. Excuse ngai, bolokoko, omoni ngai naza na bato bagéraka nga na niveau ya libanda, baza ba grand responsable. Quand je dis des grands responsables, baza baentrepreneur, baza bato moko bazalaka nango na bacoin oyo biso tokendaka te, c'est-à-dire bato moko basepelaka na talent na yo, bazo aider yo. Baexemple eza lokola bapapa Christophe Niati, aza, c'est un grand cadre. Bavie na nga Papi Matalatala Matosi, père na nga, mutu ya liboso, ya mibale, ya misato oyo nasombi mutuka na Poto, tika yango okomona yango na Kisasa, père na nga Mimila Efeta ya mama Micheline. Il le fait sans que pourtant ezalaka elobama na TV. Mais je le dis aujourd'hui, mais ça date de longtemps. Asala yango, nabwaka ye, nabwaka ye te, mais so na na problème, asala. Naza bato kola bavie dide boyoko. Mais nga na sisi question nanga te, ye bozobangaka yo moko. Naza na bato lokola ba vie nanga Deo Blaise Muzungu, bavie nanga ba Clover de London, grand frère na ngai Kulpa Dikunjiliso Ndeke, oncle na ngai Damas Vumuka depuis Suisse, et puis madame Marie Paul MP Limoko. C'est-à-dire bato batalaka, baza nakotanga ebele te, baza bato natanga, c'est-à-dire bato oyo, c'est-à-dire que pasi ya ba 2000, ya ba 20 000, 30 40 000 elongwa bango déjà. C'est-à-dire que na makambo ebele mpe bafutilité bazala su te, baboyaka nde bamakambo wana. Te, yoka no question wana, si c'est question polémique te, question bien bien, eza conseil mpe topesa mpe na moto mpe peut-être asali yango. Est ce que si arrivé là yo un jour oza neti nga naza boye, nga journaliste ya boye, tosololaka na yo, natala émission moko boye bwa agafe, nabengi yo, natali so yebwa to ogafele musicien wana mpo ani, et puis yo otali kaka ndenge nga koloba no bongo, obloke nga, olandanga bien ti obloke nga. Après nga na yo oleka na TV na kiparo osu te nini te, bato bango motuna ngo kipara su te mpo ani, nabi botala boye, botala boye, agafelaka musicien moko intel, nabengaka ye, abloka nga, nga mpe banda mpe na kipara esu te. Mais soki alingi nga na ye tozonga, ne fa asenga nga pardon. Est ce que yo mpo kosenga mpe moto yango mpe pardon? Oh, nazo comprendre te. Donc moto moko boye oreprochaki? Yo oza mise oa start, ngai na reproche yo na eloko moko osali ya mabe. Nasala neti yo oreprochaki moto moko boye, yo oreprochaki mwa monene. Natuni yo, oreprochaki moto moko boye, musicien, musicien kaka, musicien monene, musicien aza nini yango, aza Obélix, musicien kaka tuku po kozala mpe monene kati no mpe eza musique ya monene te, ozopana musicien tout court. Oyo oreprochaki wana esali ke amankaki mpe musicien kaka. So yo osepelaki te ndenge ye alobelaki, so yo oreproche ye, aye sikoyo asali nini? Yo sikoyo bongo problème no ezali, alingi na ye te, abloquer, bongo ya problème. Sikoyo oleki na télévision, bifo musicien wana asengo pardon. Moto oyo moto abloquer esu yo lisusu. Obi sikoyo musicien afa asengo pardon ndenge abloquer yo. Masengo pardon po wana, asengo pardon po wana, asengo te, asengo na ndenge nini? Osengo ndeni ye moto asepeli neti makambo yo olobi na ye, aza propre responsable, juge ya baacte na ye. Soki baacte wana eza pénal, ekokende na justice, mais eza yango pénal te. Ye aboyi na ye, abloquer yo, aya kosengo pardon yani ya telefone na ye, abiki na nanga na besoin tozala na relation te. Mutu kutu abien ye wana aboyi na ye, kelobi mosusu aya komanquer yo mpe abloquer yo de peur que moko mosusu oloba na ye amanquer, asali ne bien, osengo pardon mpona. Voilà, merci beaucoup Yebwa. Réponse asitiaka page mpona Ferre Gola à propos ya oyo yo olobaki. Réponse yango Yebwa apesi: soki moto abloquer yo, eza problème te. Donc Ferre Gola aza mpe musicien moko, faut to respecter, parce que na monde na biso ya chronique oyo, tozo respecter so bamusicien te. Omona Yebwa boye na omanquer respect facilement na batelefone, na makambo ebele. Donc eza esala mpenza respect te, respecter musicien. Koma kutu osati pena bato bazwi pena groupe. Basaleli ka yo. Groupe pena, groupe mobimba bafinga yo, mais tokende nango wapi? En tout cas, au lieu kosoutenir bamusicien. Ntango ntango ntongo ntango tokóma bongo, biso bamusicien tokobanda komituna mpe biso na biso baquestion, toyebi yango te. Oh, mais mpo kaka tocollabore, mais ntango tocollabore, faut respect mutuel ezala. Koya kondimisanga makambo ya kondimisa moninga makambo ya mutu te. Ozo impose motu, osala motu émission, ozo impose makambo ya mutu andima kaka. Or oza na besoin otire son d'alarme, ekóma kaka problème. O moni teke nalobisaki ye, olobisaki nani? Bosala yango bien mpo bamusicien nde toza boye lelo, lobi lobi bakoso babengi biso na gouvernement, moto aloba teke na ndenge président Félix abengisi ngai, ngai abengisi biso tu lokola moto wana azalaka kuna, ngai nai toyokanaka te, batiaki mpe na batie, tokende mpe batie mpe na 50 000, 50 000. Nayebi moto akoboya na bamusicien bazaka bakozala de natanga nkombo te, biso mpe sino ebota mama na Chambola. Jibe Mpiana. Natangi nkombo te ya ngai, natanga nkombo te. Werrason. Natanga te. Wazekwa. Nakotanga te. Karmapa. Nani vie nani vie mama ye? Nga toloba Karmapa. Te, naotanga nanga nkombo te. Bakozala de oyo mpena bako bakende, toya mpe te. Tanga ata moko rais. Te, totanga ata moko. Tanga ata moko. Loko akanza. Ye ndako oya te, bakisa se mibale wana, loo baluka baya mibale, bakisa se. Ekoki bongo. Namoni olobi bon, ye moko alobi déjà. Namoni otangelinga kombo, natanga kaka na miso bato, bato bayoka. Abi militaire oya te, eza kaka kaka nani? Bon, bozango prochainement, bino mo boyoka ministère oya te, mambo wana. C'est-à-dire que omonaki bato yango baoya na bokutana mpe comprendre, bobeti na bino mpe boyembi mpe ekei, baproblème na bino mpe econtinue nango, esili te, econtinue nango. Kolingana eza obligation te, eza loi, eza. Sikoyo na oyo ye Sinti alobaki na Ferre, eza manquement te? Oza mutu non awa, parce que biso chaîne nanga bafingaka mutu te, chaîne nde bafingaka mutu te. Eza juste analyse tozosala siko entre yo musicien nanga chroniqueuse. Moni siko place na expliquer yo Bolokoko ya bongo. Obenga mpenza na ndenge babenga biso na mboka, babenga ezalaka Bolokoko. Siko na ndenge na biso ya kimbongo, babenga Bolokoko, ndenge yo moko oloba te, konda. Wa moto ya Bandundu. Bandundu afali mongo ya Bandundu. Ok. Na dépanner bango. Moni place na baki dépannage. Bato bacomprendre ba dépannage te, motu to aka na mpana. Na mpana yango ekozala côté positif, ekozala côté négatif, ekozala na comportement, ekozala na culture, ekozala na éducation, ekozala na intelligence, to ekozala na buzoba. Comprendre? C'est-à-dire que ye Cynthia alobaki na Ferre mabe. Ti asalaki Ferre remarque. Reproche. Reproche moko boye, eloko Ferre asalaki nde Ferre abloka ye, akolo asolisa ye te. Mais mpona nini akende oloba yango te na TV ke Ferre abloqué? En tout cas. Est-ce que neti nga, téléphone na nga, tokende bien, même Cynthia akosepela ne pe te ke asololaka na Ferre, akobloquer Ferre, eza problème te. Wana kutu eza makambo ekokoma débat te. C'est juste que ngai naaccepte na ngai te bareproche na yo, na garde bavie na ngai. Aboyi na ye, atie yo na liste noire. Ye même oye mpe kuta kozwa mpe atie mpe kaka na liste noire, eke nango match nul. Eza mambo discute te. C'est comme si ozoyebisa nga, okoyebisa nga ke non, nde bondimisaka bato, ndima mpe na motu te, eloko ndima ekodo, ndima ye, ndima ye, ozopana ozopana okomprendre? Parce bandimiso oboyi na yo, ekomi problème. Ah, yo koboya, soki moto aboyi, eza crime? Eza crime mpe te. Epo oleki na te, vobi asengo pardon. Wana ekomi manque ya respect. Moto aboyi nini? Aboyi na ye na telefone na ye. Abi Ferre Gola asenge pardon. Soki bana makambo mosusu bayebani ya part wana, soki bana makambo mosusu, po moto mpo akóma ntina niveau moto aboyi nini na telefone na ye, na Ferre aboyi nini na telefone na ye. Donc Cynthia, sœur na ngai, ata yo moko vraiment, moto aboyi na ye, évite na kutu ye, mpona kutu ona omibimisa no bamabe te na mokili. Évite ye, osalaki, osalaki, et la personne que tu voulais parler ne veut pas et aboyi na ye, boza même na contact. Où est le mal? Où est le problème? To évolue, tokola, ekoma te. Mpo na nini ezalaki bango mibale, ekomi na média? Koma parce que c'est que tomokomisa mama ebele mpe bese. Ye moko moto abimisa yango. Ezalaki kaka bango de, akoki ofanda nde mpe eleki nango mpe, esango problème te. Ta mosusu mokolo yango ozalaka na humeur ya bien te, mutu a mutu te, bonne humeur eyaki te, abloquer ye. Mokolo mosusu eza mpe ah, petite sœur, toboma, nazalaki na humeur ya bien te. Bon, ezalaka nango, toboma awa, petite sœur boye, toba bien, ekendaka nango. Mais soki ntango okende yango bongo, ekomi okoma sikoyo neti bokomi sikoyo, ekomi okoma neti bokomi bele, neti kiennemi ekomi okota. Par contre, koéviter moto eza kokomisa moto ennemi te. De koéviter de peur ke nakoloba mpe na mabe epa na yo lisusu, de peur ke nakosumbuka so epa na yo, de peur ke nakosala yo mpe mabe lisusu, tu vois? Moto aévite, koéviter eza mabe. Voilà, merci beaucoup Yeboa. Tokomi na biso vraiment na suka. Mot de la fin na yo, bato baretenir nini na passage na yo na Congo Température? Et puis opesa bambote na bato. En tout cas, mot de la fin na yebi émission sans polémique, hein. Tosali na polémique, yo ozangisa polémique, bino bozangisa bino. Olobi biso tokobeta baacoustique te, yango olobi te, biso tokokobeta baacoustique te, biso baoyo oyo. Te, nalobi bongo tina bokobetela bafanatique na acoustique te, oFerre Gola. Biso tokokobeta yango te, toyebi mpe kobeta yango te. En tout cas. Mpe toyebi te, toyebi mpe te, mais yo moko koyebaka mokolo koyeba. Voilà, donc ça c'est Pavarotti, Padre Pio, monsieur le procureur. Naza moyembi ya Congo oyo bato batosaka mpe barespectaka. Bozela album na bino oyo nasali bino motema kokita, avec beaucoup de sérénité, avec beaucoup d'aisance, avec beaucoup d'amour. Ntango na ba beaucoup de baamour ebele, eza album na bino ya bolingo, ya bolingo ya ndenge ya mama na papa na mama na bana, na ya bolingo na ndenge ya société, ya bolingo na ndenge ya bafrontière ya pays, ndenge faut tosécurise yango, na bolingo ya ndenge tokoki se respecter mutuellement, na bolingo ndenge nini tokoki kosala ke un jour biso tokóma mpena baréel vrai producteur, bavrai label. Bolingo wana, parce que bavrai label yango, intel aza na label, mais label yango monaka boye, moto label yango babandika kutu na nzembo moko ebebi. Donc c'est-à-dire ta mosusu bacondition na banorme eza te. Mais je souhaite que bato babandi yango déjà boaider quand même bato, bosala yango bien. Voilà. Bosala yango bien. Sur ce, nayebi ke masa nanga mpe Julie PPSM, Julie Zantoko, Adele Zantoko, vie nanga Machicote mille esprit, bazosala label moko boye. Donc masa nanga Julie PPSM. Na Adeleza Ntoko, na vie na nga Mashikoti mille esprit, baza ba ba grand famille moko, baza Ntoko bango tout. Basala la belle na bango, ta mosusu toyebi te banani bakobanda koproduire. Toyebi nanu te. Et puis napesi ba remerciement na bozela dépannage, pardon. Bozela vraiment dépannage. Nayebi Congolais, Congolais aza compliqué. Comme Congolais aza compliqué. Mais la complication wana nde nasalela bino mosala. En tout cas. Nayebi ke ezala te ke non disent que les enfants vont allez-y dormir, non. Botala yango avec botala yango mpena. Tianga na sisa na nga déjà, napesaka bambote comme ça. Yo yo tikala no. Tikala mpena na émission na. En tout cas, vraiment yeba, yo tikala no mpo yemba, mpo omoni bafanatique no aire na loba na oyambo bazalaki. Mpenza falongola ngo na pie wana mpo nga nayemba bien, falongola. Falongola peka nga na otikelo nga na bwaka, napesaka deux personnes mbote. Sisanga mpo okapre okati nga te, sisi kopesa message yango te, moni te. Etikala yango message te, epesaka message. Message na ngai eza ke vraiment nasengi merci na baoyo bazocontinue kosoutenir, baoyo bazocontinue toujours koconseiller, baoyo bazocontinue kotindela ngai baproverbe, baverbe, baoyo bazocontinue toujours koprier mpo na ngai. Merci na mon archevêque, monseigneur Gilles Thomas, napesi yo porte à grâce, Padre Pio, âme blanche. Napesi vraiment bato nyonso tout oyo bazosoutenir nga mbote. Merci vraiment. Et merci na baartiste tout baaccompagne ngai. Merci na bapeuple congolais oyo ndambu kaka ata sur 80 to 90, soki 5 millions oyo bazocroire na nga. Donc c'est ata 85 millions bazocroire na nga te, mais au moins 5 millions oyo bazocroire na nga, vraiment merci na bino. Bozala jamais déçu, bozala deux fois déçu te, bozala trois fois déçu te. Je ne mets pas ma main à couper, mais je mets mes talents et mes œuvres pour que elobela nga, ekotela nga. Voilà. Ok. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Bon, le thème de tokomi na biso na suka, je crois que bwana besoin ayemba na tiki ye ayemba na ya sisa na bino. Merci à maman Rosette la fleur d'amour, merci à papa Bovik Massoa, merci aussi à Champion Wadol, hein, depuis La Rochelle. Champion Wadol, je te salue. Merci à Richie Kapinda, merci à maman Florence Nekina Mawete, merci à maman Rosette la fleur d'amour et puis merci na babonné tout il y a Congo Température. En tout cas, Nzambe lola apambola bino, ngana bino to monani na mikolo ezali koya. Musée ye boyemba na ye, nga mpe kombo na ngai eza na kati to natelema nakende. Tokotela bayinga na oyemba na nga. Ah, en tout cas nga nazala mbinga makasi. Bongo oleki nga na molai. Onaleki yo moko te. Oleki nga te. Babetali bakuna zelo. Voilà. Efungolela bango bapota la vie, l'espoir c'était déjà envolé. Voilà. Nzoka kobota mwana mwasi ezali nde cartouche ya réussite na la vie, na la vie. Bapesa famille mokongo mpo na bolingo, basuka na philosophia. Si je savais, si je savais, si je savais, si je savais, ah, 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 ah. Likolo ya bolingo basusu balela, likolo ya bolingo basusu babonga, likolo ya bolingo mvwama sila kokweya ye, likolo ya bolingo bayera koma locataire, likolo ya bolingo pasteur abwakisa Bible, likolo ya bolingo basusu babebisa bavi na bango, likolo ya bolingo Didier Oyokwe, likolo ya bolingo nde yo Blaise, likolo ya bolingo Alain Mvumuka, likolo ya bolingo ono Isa Pasi Shaliba, likolo ya bolingo basusu babebisa bavi na bango. Moto ya kokolaka na ntango mposa ya kosala bolingo ebandaka, kasi expérience eyaka de fil en aiguille. Pouvoir ya bolingo ewuta wapio wapio? Kino lelo encyclopédie d'amour nanu barédiger te. Batula mpaka bamona peleve. Bolingo eza énigme enga ye, baoyo esimba eza effort na bango te ye. Nzambe nde abundela bango po esimba ye. Nzambe nde abundela yo Patrik Echava, Nzambe nde abundela yo Jise, Nzambe nde abundela yo Mbolokoko. Nzambe nde abundela yo, champion Wadol. Nzambe nde abundela yo, Cheche Mavinga. Nzambe, yeah, yeah. Parce que tu dis bayombe tous ndombele. Jérôme Wouta, Alain Kingani. Je vous aime beaucoup. Ça, c'est votre artiste, c'est pas Padre Pio, pas Pavarotti, mais c'est le procureur. L'unique et le seul, l'école. Jusque-là, le tout dernier école. Ezanga, naza ya bino. Naza komikitisa na ngai eza koboyuma te. Mais eza nde mpo nasalaka mosala yango bien. Parce que napolaka te. Nakoki mpe kozwa 100% te, mais nazangaka kozwa 60% te, 70% te. Nalingi bino mingi. Naza na bino, bino mpe mpo na ngai. Dépannage eza mode de vie. Boko dépanner nga, nga mpe nako dépanner bino, ça se fait chaque jour. Chaque jour bakabelaka biso, chaque jour tosalisaka mpe bato. Eza dépannage. Merci na cameraman, merci na sœur na biso Bolokoko, ndeko ya hein, ndeko ya vie na biso gouverneur nani, nani Gentini Ngobila. Donc aza gouverneur biso Gentini Ngobila, donc sœur na biso ya Mai Ndombe. Donc ye wana na ba Rita Bola, ba sœur na biso, hein, directeur général ya DGRK Rita Bola. Et puis nabosani te kopesa mbote na vie na ngai Guy Goudioni na Allemagne, napesi Olivier Goudioni na Paris, napesi Hervé Massaro bambote na ye, Hervé Massaro napesi bambote. Et puis napesi Sharon Nkonki, Pasi Chaliba, napesi na Londres Fanilia na Lisasi, et puis Ono Issa. Bino tu oyo nabosani na tokuta na bongo na dépannage. Dépannage, toza na studio mardi, mercredi et puis samedi. Et pardon, mardi, jeudi, samedi. Donc lobi toza na studio, samedi toza na studio. Disque na bino dépannage. Nayebi pourquoi na lobi dépannage. Voilà, merci. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois-ci Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.